Salut Kamamvula. Salut Ibrahim. Eh, public banga baloba kaka ke totuna yo, yo sikoyo loba sikoyo mpo na public oyo oza nango mpo bayoka yo. Bon, mpo na public oyo biso toza na bango, public baza bien satisfait parce que bazoyoka mosala eyali oyo biso tozosala. Donc il s'agit que les amener la, les amener les bonnes musiques. Donc musique oyo ya bien. Ah, yango wana tozolinga kosala komemela bango quoi. Donc public bazala vraiment calme, bazala vraiment très calme vraiment, bakozwa makambo na bango vraiment ya bien, ya bien, ya bien vraiment. Mais sikoyo neti nde balobi sikoyo ke bozowumela mpona kobimisa yango, stratégie nini eza kaka kombo album ndenge Ibrahim alobaki ke pesa ntango be ndenge nini mpo topesa bino mpe kaka ntango be ndenge? Bon, omoni stratégie eza wana parce que premièrement on a un problème de marketing. Hein, on a un problème en marketing, on a un problème ya production. Par contre, nous avons préparé notre musique par les moyens que nous, nous voulons faire réaliser. Mais le problème est que parce que avant toi, tu as tiré disque, toujours linga tout ça là, ma production. Mais maintenant, nous avons compris que nous pouvons pas attendre jusqu'à on va commencer à faire la production de l'album. Mais l'album ils ont mis bientôt, c'est qu'on a février. Album ils ont mis mais ça ready vraiment. Mais sikoyo eloko toremarquer, bino, yo na Ibrahim na bamusicien mosusu, bozotambola librement na mboka na bino awa na Angleterre, Londres. Mais sikoyo bamusicien mosusu batambola na kobanga ye, mosusu baza na barancune na baninga. Est ce que bino boza nango to bien stratégie nini boza nango, bozalaka bien na bato to koma? Bon, eza kaka question ya kose comprendre, hein. Nayebi te, moni mutu na mutu aza na idée na ye. Eza kaka question ya se comprendre. Donc et puis biso toza ferme na mosala oyo tozosala parce que nous travaillons d'abord ensemble. Donc c'est pour cela, c'est la raison pour laquelle. Mais sikoyo neti toyebi neti bamusicien Donc soki tozozala toujours na Ibrahim, parce que Ibrahim azoconsidéré, il me connaît, moi je connais Ibrahim, je sais qu'est-ce que Ibrahim fait na kati ya mouvement toza nango, na kati ya timbre orchestre musical quoi. Ah. Mais sikoyo neti tolingi toloba sikoyo par rapport ya bamusicien mosusu, tomonaka neti bino mingi toremarquaka toya kokuta bino borépéter, mais bamusicien mosusu ezalaka répétition ya kombo kaka oyo torépéter elobi, mais tomonaka bango te. Est ce que bino boza lokumu ke bozomonisa pa bato to bozosala mpena droit ya musique? Te, biso tozosala droit ya musique parce que tozolinga komema mosala na aventure te. Alors musique, mpona osala yango bien mpe bato mpe basepela na musique yango, yo moko fo olinga mosala yango. D'abord. Ntango yo moko olingi mosala yango, donc obanda kosala yango de temps en temps. Et le œuvre, le secret de la musique, c'est la répétition. Partout dans le monde où on peut aller, le secret ya musique eza kaka nde sikoyo il faut barépétition ezalaka. Ya solo. Makambo tout ozo arranger musique, parce que ntango okobima devant public, devant la scène, okoyeba eloko nini okomemela bato po ezala malamu. Merci vraiment Kamamvula. Loba mwa eloba suka kaka na 10 secondes mpo tokata na biso Bon, émission. Ibrahim, en tout cas na félicité yo na effort ozosala. En tout cas merci à trop, na félicité yo na public, na public mpe na félicité na public, napesi merci na bino public bozolanda biso, bozokoattirer biso attention na mosala oyo tozosala. Bon, donc na félicité yo vraiment ya trop na courage wana oyaka vraiment kocontacter nga tout le temps, le temps ozo kos'intéresser ya trop mpo ozomona ke mosala ezali awa. Merci vraiment. Mais Ah. sikoyo bato banga baloba Ibrahim mingi, yo otangaka ya journaliste ou bien ya musicien? Po oyo minute oyo toomona ozoloba journaliste, ya journaliste, moto otangaka Ibrahim, Ibrahim, est-ce ya musicien mpo ye aza a te? Bon, Ibrahim, Ibrahim, Ibrahim YL. YL wana Nzambe ya aza nyonso. musicien, Nzamba nyonso, celui-là c'est musicien. Mais bon, par contre celui qui vient Mais de ye faire atangaka interview- kombono mingi ndenge yo mpo otangaka ye, boza na code nini wana, bolingo nini bwana yango ya na leki to? Bon. Aza plus que mon, c'est mon frère ami. Ya solo. C'est ça que je voulais dire, c'est mon frère ami. Po tomona na musique ezalaka basecret ya kisi na sansi nini. Tomona King Kester na Bipoli basukula cantine moko ya mai, tomona Papa Wemba na Kofi bawela sani ya fufu. Sikoyo eza neti bakisi bacontrat moko, mais est ce que bino Tozoyeba te eza ndenge nini vraiment. Boza nde na likambo mpo bato mingi balobaka Ibrahim na 5 mai 5 mai. Babiloko wana soki esalema, bapapa Wemba, bapapa Wemba basala biloko wana. Ya solo. Na le Quatro basala babiloko wana, ozo comprendre? Ok. Viva la musique etelema, donc Viva International etelema na mikili. Papa Wemba a carté la foule. King Kester a parcouru presque partout. Hein, c'est lui qui a chanté, commencé les chansons, même que c'est on chante. Bongisa mwasi na yo Zizi ye. Ebele ya mbongo. Mais sikoyo tolingaka tokotisa bino mwa polémique, mpo bolingaka polémique. Ntango totangi mwa bakombo ya bamusicien mosusu, mais tozonga na biso 5 minutes, totikelaki yo mwa 10 minutes, obwaka bwaka su ya mwa suka mpo tokata na biso. Bon, tokobwaka mwa eloko moko boye oyo ezali vraiment, en tout cas, nabeta kaka pela moko boye, olingi oloba. Akapela esala bien. On allait partir dans l'océan, on allait partir dans l'océan. Là, nous allons s'amuser. Yeah, yeah. Solo. Merci vraiment, Kamavula. Merci, Ibrahim. Tokoyo ozwa ntango ya mibale lisusu. Ok. Merci vraiment pena. Bye bye. Bye bye. Bye.